Mayele alobi awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na Micro Libre epai ya Jemima Ibele. Nzambe malamu, Jehova, Nzambe malamu, abwakaka moto te, atikaka moto te na mai na miso, atikaka moto te na pata na ye. Bino bozalaka wapi? Pardon. Masongo. Yaka nano ozondakindaka te te te. Kaka ye. Nabetaka ye na mobali yango na ye nani ekotela yo, yabetaka ye mopi osoko bo. Aboko Masongo. Babetaka yo mwana ngai sanano ngai mbote bino. Oh mama, yo wana yo ozalaka tailleur, yo mpe tailleur ozonaka. Masongo oyebi nyonso. Papa, lalalala, masabo yo lingaka. Nzambe na ngai, yo mwana na ngo aza ndenge nini? Bongo abetaka, asalaka, abetaka nzoto te, abundaka te. Ngai na ofisi moko, ngai na okenda kuna, nakoluka ye. Mashali, yosali mama likambo. Alapa. Biso oyo tokomona malili awa, bongo suka oyo mama nkoko ngai boni boye koyela ngai ifoku wana kasasi mobo. Kisasi bango eso nini? Ah, ozali mesa. Kasi olingaka ye. Aye mosoni yanga elelaka. Ah, mama. Alors, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, l'invité d'honneur que nous avons ce soir, votre invité, c'est Bellevue. Bellevue Kandi, est-ce que vous l'applaudissez, s'il vous plaît? Malgré les les bras ouverts. Alors, j'aimerais bien que Moto mokili akoseka ngai, ekoseka. Jehova, miso na ngai na yo, nazosanjola, nazobelela, nazosanjola, nazopesa nzembo. Nzembo na ngai nabombela nani soki kunda ekoka kobomba yo te? Bongo motema na ngai ebomba mpona nini? Nabomba te, nalobela yo. Oza Nzambe obongi na ngai, obongi na ngai. Motema na ngai oyo nazoluka, nazobelela yo, nazotombola, nazosanjola yo. Yo nde makasi na ngai nyonso, elonga na ngai oyo, refuge na ngai, Nkolo, lisungi ya bomoi na ngai. Et je dédie ces trophées à toutes les femmes du monde entier, particulièrement celles du Congo. Merci. Merci beaucoup. Ngai na publie eloko na ngai, bino mpe na bino oyo bokosala mpona bino. Bacréer nini ya makambo banani? Yo ozwi bolumbu ya pembe bongo, opublier yango na page na yo officielle, olingi bato bakende ocréer eloko mosusu. Omettre à la disposition des gens bolumbu ya pembe bongo. Toi, tu veux bato bakende ocréer lo mosusu. Nalandeli eti na suka. Est-ce que tu es normal quand tu dis des choses? Tu es normal, yaya? Bakokanga yo. Omoni ya natalaki yango, ya natali yango nga, ya natanga oh, nakota bolumbu ya motu te, eza malédiction. Nabeti yango ka. Mais kote mosusu atiaki mosaïque. Otie mosaïque place moko te, otie mosaïque te, otie mosaïque te, okosi. Otie bato kutu bazosala balive na TikTok nde bango bazokanisa te. Ah te, eya bolumbu, tomeka ta otie mwa mosaïque bakote oyo eza très sensible. Mais yo moto opublier yango, bolumbu eza pembe, ozwi opublier yango cru bongo, otraite information te. Oza zoba oyo ya zoro. Je me le permets de te qualifier comme ça. Zwa yango ata pesa yango ata chroniqueur. Bachroniqueur ya mitu ebebe eza, baza na bango awa, basenga mpe cher te, 50 $. Mwa ovandisi na bar, omelisi mwa masanga, olisi mwa tige, aza ne mosenzi, atanga te, ayebi eloko te, akozwa kaka yango, apublier yango na page. Bachroniqueur ya bazoba baza, omoni bango te. Chroniqueur moko ya zoba, yo oza numéro ata chroniqueur ya zoba moko te. Chroniqueur moko ya zoba ya bolole oyo akozwa image wana, atraite te. Basengaka mpe cher te, mwa 50 $, mwa 40 $. Ovandisi ye awa na matonga, otumboli ye batige, otumboli ye batige, otumboli ye babière, abebi mutu, akozwa image wana, ake apublier yango epa na ye. Soki leta aluki, akozwa ye. Bango mpe so bakangi bango, ezalaka mambo internet, azalaki mambo internet, bakotika ye. Mais toi, tu sauvegarde, obikisi ata réputation na yo. Nga na koyeba chroniqueur azoba te. Yo moto oza moto ya scandale, mpo oza na banimero na bango, mpo bango baza bato ya scandale. Nazalaki nango na ngai nakosunga mote, nayeba ete. Oh, mais non, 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 mais non. Non, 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 ne sors pas. Non, tu sors pas. Madame, quittez mon là. C'est la police. Non, non. Adam, tu sors. Ne bougez pas. Adam. Posez vos armes. Baissez vos armes. Baissez vos armes. Vite, baissez vos armes. Baissez vos armes. Voilà. C'est bon, c'est bon. Bino bozalaka wapi? Pardon. Masongo. Tondakilaka te. Kaka ye. Abetaka ye na mobali yango na ye nani kotela yo, abetaka ye opi osoko bo. Abobo Masongo. Yo babetaka yo, mwana ngai nano ngai mbote bino. Mama, yo wana yo ozalaka tailleur, yo mpe tailleur osonaka. Masongo oyebi nyonso. Papa. Bien, mama. Lalalala, mwasi ya bobo, yo lingaka. Nzambe na ngai. Yo mwana na ngo aza ndenge nini? Bobo abetaki, asalaka, ye abetaka nzoto te, abondaka te. Ngai nobi mokolo ngai na okenda kuna nakoluka ye. Mashali yosali mama likambo. Alapa. Yo yawa na biso. Nakotala bino. Oh, biso oyo tokomona malili awa bongo sikoyo mama nkoko ya ngai, boni boye okoyela ngai foku wana kasasi moboye. Kisasi bango eso nini? Ah, Ozali mesa. Kasi olingaka ye. Taye osonela ngai bilamba. Mama. Bino bozalaka wapi? Pardon. Masongo. Yaka nano oyo tondakilaka te te oyo nakosali Kaka ye. Abetaka ye na mobali yango na ye nani kotela yo, abetaka ye opi osoko bo. Abobo Masongo. Yo babetaka yo, mwana ngai. Bozongisa nanu ngai mbote bino. Oh mama yo wana yo ozalaka tayere, yo mpe tayere osonaka. Basongoyebi nyonso. Papa. Bien, maman. Lalalala mwasi abongo yo lingaka. Nzambe na ngai. Yo mwana na ngo aza ndenge nini? Bobo abetaki, asalaka, ye abetaka nzoto te, abundaka te. Ngai naobi mokolo ngai na okenda kuna nakoluka ye. Mashali yosani mama likambo. Alapa yo yawa na biso. Oh, biso oyo tokomona malili awa, bongo sika oyo mama nkoko ya ngai boni boye okoyela ngai efoku wana kasasi mongo. Kasasi mongo eso nini? Ozali mesa. Kasi olingaka ye. Taye osonela ngai bilamba. Mama. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.